Et voilà, tokoti na deuxième partie na biso ya émission. Bino moko bomonaki na première partie na biso ndenge elekaki. Donc ezalaki chaud makasi. Gagnant na biso bouti komona ye, Papa de Sang. Toleki sikoyo na deuxième partie na biso, bandeko na biso base présenter. Bonjour ndeko. Bonjour. Oui, okoki koyebisa biso nkombo na yo nani mpe osalaka nini? Bon, nga kombo na nga Christophe, hein. Nasalaka kopa ya mabende ya mitraille. Ok ndeko Christopher, ndenge ozomona adversaire oyo avandi pembeni na yo, est ce que oza sûr kokogagner? Bon, nayebi te, ayebi kaka amonaka travaux kaka ndenge esalama kaka na mesa kaka. C'est bon, toleki epai ya ndeko na biso mosusu. Bonjour ndeko. Bonjour. Okoyebisa biso nkombo na yo nani mpe osalaka nini? Kombo na nga Fourmi Ador, abengaka Fourmi Ador, mais vrai nom na nga, kombo na nga ya Costa Couleur. Fourmi Adora. Ah, ok. Fourmi Adora, ndenge ozomona adversaire na yo aza pembeni, oza sûr kokogagner? Eyebana nga na kolia. Eyebana nga na kolia. Et voilà, toleki mbala moko na concours na biso ya deuxième concours na biso ya deuxième tour. Alors, Go, go. Mela yango nyonso. Nazala na oyo bitabe na bitabe na bitabe elemisa libumu mela mokosa na nyonso na malala na naza na bamanga. Bumisaka nango. Bete makambo yango. Ye biloko ngai ngai yango baboyanga baboyanga ngai champion imam baboya chama champion. Kamela nde mai ebele. Amela mai. Mai. Nga sanza. Parce qu'il y a 3. Yona aza na Nga si mosuni te. Aosanda na suka. Wabenda osanda. Tonaka emata ye, emata ye. Aosanda. Ekangamaki awa afamela mai ekitaka. Minute ekoki. Voilà, bomoni deuxième tour na biso ya ndeko na biso Christophe na ndeko Fumi Midele Mikeli. Awa ndeko Christophe namoni asali na tolobaka 3 poules, 3 poules. Na ndeko Fumi asali na 7 6. Donc gagné na biso déjà monani. Ouais. Christophe. Libende. Ndeko Christophe, enveloppe na yo yango. Ouais, libende. Mabende bani biso totravaka fo efinga kolia po itali oyo po oyo eza supu fali supu supu ya soso ezalaki mo experience na bini yango nyonso po oyo ya kilo fo ata madefu ya kolia banini mais osengaki nini ya supu Yayo beta yango dada. abeta yango ya show. Merci na ba abonnés nyonso ya Boyoka Bilengi Bouffe TV. Bao bozalaki branché ya kolanda émission na bino. Bao pe non bos'abonner te, bo continuer bos'abonner massivement. Lelo tozalaki na commune ya Ngiringiri, direction Khartoum. Nde place tosalaki concours na biso ya mokolo na lelo. Bambote mingi na le grand caméraman Mardoché, na Eden Ngali, Merveille Mboyo, na famille na nga mobimba, famille Mudingai famille. Merci mingi, tomonani mbala nsima.